For all those times you stayed for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong Impact and vision! Santima motto! thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who I got something to tell you, girl. I got something I wanna do. Come on. I got something to tell you. Johnny Mitch is the king! Woo! Johnny Mitch is the king! Johnny Mitch is the king! John Image is the king! Yeah. John Image is the king! Yeah. John Image is the king. Yeah. John Image is the king. YouTuber John Image Impact Vision Olandaka na Congo Mikili balingami maliloba na nzambe bisibiso ete na lopoto toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu bolandaki mikolo bileki les plus grands terroristes disciples na ye basalaki ya bango pétition bakotisi na Sénat ya États-Unis bakotisi na bureau ya mokambi ekolo ya États-Unis. Alors bakomaki pétition na bango incitation à la haine et massacre envers le Tutsi. Lelo yo bayimboka congolais bazali na mikili na poto na États-Unis pe lokola kaka esika bango bazali elongo na Bishop Élysée mayele bwanya tosangisi toyeko sala pe ya biso pétition tobengi yango na lopoto Holocauste congolais oyo asali yango ezali le plus grand terroriste du monde Paul Kagame yango na lingi ete soki okoti na miri ya Facebook ya obeti John Image okota na Facebook ya John Image omoni na miri pétition ezawana na lopoto babengi ko cliquer na lingala ofini okomi kombo na yo kaka ofini lisusu mbala moko signature na yo na ndaku wabengi na lopoto Maison Blanche ekoti olek dotam sakaba lokasa wabengi na lopoto papier technologie za déjà avancée to besala na sur internet kaka kuna na Facebook ya pasteur ya Pascal Bakole au pasteur sans rival soko beti na Facebook Pascal Bakole okomona pétition na lopoto pe na anglais o tali pe na Facebook ya Bishop Élysée ezali Général Élysée bakomi na lopoto pe na anglais na sengi na yo ndeko ozolanda ngai na YouTube Impact Vision John Image pe na Congo Mikili ozwa yango oyebisa bayimboka à travers le monde toza 7 millions diaspora na Congo toza plus de 60 millions ceux qui plus de 40 millions to signé pétition oyo to tindi yango pe ekoche pa ya mokambi ya États-Unis Obama amona yango pétition yango ndeko tokomi nini yango na lingaki tatangela bino yango eza na lopoto na anglais ngazali anglophone te nazali francophone toko e na pétition le biboye monsieur le président donc c'est-à-dire président Obama nous vous adressons cette lettre en réaction à la pétition introduite par les agents du président Kagame qui opèrent sur le net. Ceci plaide pour votre protection face à ce qu'ils appellent l'incitation à la haine et au massacre envers les Tutsis, prôné par un certain pasteur évangélique congolais exilé en Afrique du Sud. Donc, Bishop Élysée, les pasteurs prêchaient sur l'injustice perpétuée sur la population congolaise et suite à la situation catastrophique qui prévaut en DRC Congo, caractérisée par des tueries, viols, mutilations, depeuplement, atrocités de tout genre, génocide et crimes contre l'humanité commis par les milices rwandais du CNDP, FDLR, RCD et récemment le M23. Monsieur le Président, un rappel historique est important dans le contexte de guerre hégémonique que connaît le Congo. La DRC Congo compte environ
450 groupes ethniques et la notion de minorité n'existe pas au Congo. Néanmoins, chaque groupe ethnique est majoritaire de sa propre localité. Par contre, les ethnies Tutsi et Hutu n'ont jamais existé, ni recensé ou identifié. 1890 à 1909. En République démocratique du Congo, depuis la création de l'État indépendant du Congo, en abrégé EIC, en 1885, toutes les études sérieuses et approfondies en cette matière ont abouti à la même conclusion. On trouve ces deux groupes ethniques au Rwanda, Burundi et Ouganda. Et référence, Wana Ali Mokanda, Congo 1960, tome 1 et 2, CRISP Bar Bruxelles, c'est-à-dire Centre de recherche interdisciplinaire en sciences politiques, INEP, c'est-à-dire Institut d'études de sciences politiques, Jan Vassina, l'identification des tribus 2005, le révérend Père Léon de Saint-Moulin. Monsieur le Président, plus de 8 millions de Congolais sont morts directement et indirectement des guerres d'invasion que nous livre le Rwanda du terroriste Paul Kagame avec la complicité de son soldat rwandais Hippolyte Kanambe occupant par imposture le poste de président de la République en DRC sous le faux nom de Joseph Kabila. Auteur des génocides de populations civiles dans les camps des réfugiés de Tingi-Tingi, d'après le rapport mapping de l'ONU du 1er octobre 2010. En 1994, c'est Wana Ponaba français, 1994 Ponaba belge, Paul Kagame a déclenché son premier acte terroriste en ordonnant d'abattre l'avion qui transportait deux présidents africains, Cyprien Taryamira du Burundi et Juvenal Habyarimana du Rwanda, y compris l'équipage français qui était à bord de l'aéronef qui s'est écrasé au-dessus de Kigali. Mais les loyaux, français, équipage Bakufaki, Torolobela Yango, d'après les investigations conduites par des spécialistes français ainsi que le témoignage et déclarations apportées par des anciens dignitaires militaires et politiques FPR, Front Patriotique Rwandais, en exil, l'implication du terroriste Paul Kagame n'est plus qu'établie. Ce génocide a causé plus de 500 000 Tutsi et Hutu morts, qui était la pièce maîtresse pour accéder au pouvoir. Le loyo poète, on est à parenthèse, le loyo poète Paul Kagame a comme président de Rwanda, a organisé le génocide à Rwanda, l'attitude passive de la communauté internationale face aux atrocités commises sur la population congolaise sous l'impulsion du terroriste Paul Kagame est plus que choquante. C'est aussi cette attitude qui est à la base des réactions du genre prononcées par le bishop, pasteur congolais exilé en Afrique du Sud, dont mention est faite par les agents de Paul Kagame sur le net. Monsieur le Président Obama, les guerres cycliques au Rwanda ne trouveront de solution que par l'acceptation d'un dialogue franc par le terroriste Paul Kagame avec la majorité hutu du Rwanda. Toute velléité d'isolation de la majorité ne conduirait qu'à l'accumulation des griefs par cette dernière et ferait le lieu d'une nouvelle confrontation ethnique au Rwanda. C'est pourtant ce qui se passe en ce moment avec la caution de la communauté internationale. Les Rwandais devraient se réunir dans leur pays d'origine pour un processus paix, vérité, justice et réconciliation. Comme c'était le cas en Afrique du Sud, envie de ramener la paix entre ces deux groupes ethniques et de laisser le Congo en paix. Kagame, Museveni, Kanambe alias Joseph Kabila ne pourront jamais réconcilier ou pacifier la DRC Congo comme ils prétendent le faire avec leurs propres milices, CNDP, FDLR, RCD et plus récemment le M23. Monsieur le Président, le peuple congolais bantou n'a jamais envahi ou occupé le Rwanda. C'est bien le contraire qui se fait. Tout prétexte utilisé par Paul Kagame est simplement dans le but de poursuivre son occupation
de l'Est de la DRC et de continuer le pillage des ressources naturelles de la DRC Congo, à perpétuer les atrocités, les viols collectifs, les mutilations et le dépeuplement du territoire congolais afin de les repeupler par des Rwandais. Tutsi. C'est la poursuite du plan de balkanisation de DRC Congo avec la complicité de son agent de mission à Kinshasa, l'Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Nous, Congolais, ne renoncerons jamais. Nous, Congolais, ne renoncerons jamais. Nous, Congolais, ne renoncerons jamais à la lutte pour le recouvrement de la souveraineté de notre cher pays, le Congo. Monsieur le Président, s'il y a un peuple à protéger, c'est bien le peuple congolais. Monsieur le Président, s'il y a un peuple à protéger, c'est bien le peuple congolais. Monsieur le Président, s'il y a un peuple à protéger, c'est bien le peuple congolais. Recevez, Monsieur le Président, nos considérations distinguées. Ndekonangai, wanezali, pétition Oyo, na tangeli bino, ezali holocauste congolais, Oyo mutasalango ezali les plus grands terroristes du monde. Banda Adam Tilelo, terroriste Oyo abomi koleka Hitler, koleka Ben Laden, kole Oussama Ben Laden, c'est le plus grand terroriste. Pour avoir pouvoir na Rwanda, aboma plus de 800 000 Tutsi Rwandais na Hutu. Lelo yo depuis 94 ti lelo 18 ans abomi bande konabiso bantu congolais plus de 8 millions. Alors na sengi na congolais nyonso kota na Facebook nanga Élysée général na mir okomona pétition na anglais pe na français yo ko cliquer kaka otie mosapi okomona esika bakomi kombo otie kombo na yo otie email soko ozana yango soko poza na email te komona bakomi signé otie kaka na loboko na mosapi mbala moko na ndaku ya pembe Maison Blanche elaksiki o signé pétition oyo okoti na Facebook ya ndeko John Image bakomi kaka Facebook no beti kaka John Image okomona na Facebook mir na yeko bima pétition na français na anglais o signé okoti na Facebook Pascal Bakole yango nde pasteur sans rival au tiers mosapi na anglais to na français au signé wana ezalaki eloko ya yambo na sengi bango basalaki pétition na bango balobi incitation à la haine et massacre contre les Tutsi mais ya biso totalisi lolenge kani 8 millions de bantu congolais basili ko kachwa yango to sengi na bino bandeko na ngai bokota na mir atoza mi na ngai te obeti Élysée général okoti na mir nanga obeti John Image Facebook okoti na mir John Image obeti Pascal Bakole okoti na la Facebook ya Pascal sans rival o cliquer o tie mosapi o komona ba o tie kombo soko zona email o tie email mosapi sus na rouge o komona sika moko na rouge wana o fini bala moko o signé yango yo ezalaki likambo liboso na ngaki na ebisa bandeko na ngai en tout cas to na sengi na bino o azana na bolingo ya Congo bango basali pétition ya lokuta bito sali pétition ya solo likambo mibale na lobaki yango toujours na John Image Impact Vision et les cas qui na John Image Impact Vision bandeko na ngai le 9 juillet 2012 Jean-Pierre Kambila conseiller politique à Hippolyte Kanambe akutanaki na François Olangwe na siège ya parti politique na bango motamema ki ekuna ezali Abdou Diouf po apesa ki elomeya o babengi corruption po aya na mboko babengi Congo mboka na biso lelo yo François Olangwe alingi aya na francophonie yango na sengi na ndeko na ngai tinda SMS yo mutozali à travers le monde na bandeko na biso ya Kisasa bandeko ya Kisasa bozolanda ngai na 4 districts 24 communes ya ville ya Kinshasa to bengete eloko wana balobi ko salama to yamba bango na ndenge to sololi masolo ya kati amona penza ke ya solo azali humilier François Olangwe
alangwa na Kinshasa toyamba bakonzi nyonso bakoya kuna banto nyonso bakoya kuna na opération langwisa bango bolangwisa bango d'une manière d'une autre babimisa bachar oyo esengelaki kende na est ekeite babimisa bamapinga babimisa bahélicoptère oyo ekoke na est ekeite kokoma zokoma na Kinshasa miyambwa koma opération Langwisa François Olangwe na francophonie azwa liboma ndeko andi make ya solo il ne fallait pas na ya Kinshasa yango nazo senga na bana kin ndeko nanga komela bandeko na biso na ba SMS komela bango benga bango lolenge na lolenge zali nyoso tokoloba awate benga bango ke boyamba François Olangwe na opération Langwisa ye na ba imboka ya pays bantu bakolinga koya bolangwisa bango masolo eza ya kati o ezali etanda moke o ezali media na lopoto etanda moke tokolo bango awate tozo solola kaka ndenge toyokani ankamwa bayamba ngai mbala liboso na zue bonga na kei na francophonie na francophonie na moni liboma ya bakinwa bola kisabango ke po na mboka na biso tokomi bato maboma lolenge Bishop Chatumba ndeko nanga lobaka lolenge komami na Biblia la prédication de la foi c'est une folie pour ceux qui périssent mais pour nous c'est une puissance mais likambo kokamwa 17 faux combattants 17 infiltrés neve ya Emery Patrice Lumumba azali kolabo azana France au naza koloba na Paris précisément aye azopesa batu na ebite batu musu ba bakake na poto nazo kamwa ba musu bakenda Paris Europe pona kotanga ba mususu po bandeko babengisa bango ba mususu basi babengisa bango ba mususu bana babengisa bango ba mususu na ebite so bakotaka na masuwa po ba peso 5000 euros obima combattant ovanda na Grand Hotel ovanda na hotel ya leki oyo agbepa kofi bafandi sabino bolo bakebiso ba combattant te bandeko nanga na Paris pona nini na Europe kaka Paris nde désordre ezali yango nazo benga Odombo ozali combattant ya solo colonel Odombo leki nanga Papi Mbombo oza combattant ya solo résistant combattant RCK Martin Sali Bolamuka bazui déjà 17 combattants 10 bauta Paris awa na Afrique du Sud oya komeka kokende akozonga te na ebike na Cape mutakozala te awa na Jobu so toyoki okei na Kinshasa e coïncider na francophonie okozonga te tosi mabongisi na bandeko nyonso oyo baza na Kinshasa 17 combattants 5000 euros à chacun. Oh, je suis en Europe, je vis à Paris. Ah non, il a marché sur mon nœud. T'as pas vu? Non. Ngana 87, papa Botinga a kufa na 90. Yambwa kufa. Atinda ba leki nanga bazalaki mutu makasi. Na poto comme punition na Paris. Leki nanga kufi na 90 na poto, moko musu azali kuna. Batinda ba papa atinda bango na Paris pona comme punition. Mais yo zo mona Paris lokola soki ndo soki lola. Miyo nazolo bana baniso bana bibilo nyoso te bandeko nanga bwana poto bino nyoso te kaka oyo bolole oyo aza ko mibenga combattant tapa fi tu as marché sur mon nez collabo ko sala ka ba combattant résistant sala ka ba colloque ya maite ya électricité de collabo kombo ne pesa na kati ya liste wana yo nazo senga na bino Martin Sali ndeko nangai bandeko ya RCK bandeko ya JCK Papi Mbombo Colonel Odombo soki bato bazana ba congolais ba 17 oyo bazui 10 na Paris nemba ndeko à Bruxelles général Henri Moke Mama Marie Lusamba combattante résistante ya solo libérateur au bandi combat lelote Telema leki nangai oyanga leki bokechu Telema combattant na Allemagne bo Telema
commandant Aigle, vicomte Olenga, botelema kuna na Liège, ba maître na Liège, botelema na Paris, maître le mabe, botelema soki bino baboke ko représenter biso totindi motote bana Kinshasa na francophonie combattant résistant moko ko uta Afrique du Sud azate combattant résistant moko ko uta Paris, États-Unis, Londres, partout azate oya komeka koya alia pao akachwa adaye bokozonga te 17 combattants o lelo baza ba faux baza ba infiltré bazolo bana kombo na biso lo lenge bolati po ya combattant eke boza ba combattant te boza 17 soki bokiti Kisasa bana Kisasa ba kolakisa bino bokozonga te bandeko bofungola miso 17 faux combattants neveu ya Emery Patrice Lumumba héros national père de l'indépendance aza déjà na mikili na Paris bofongola miso Odombo aïe Papi Mbombo RCK JCK bia ba combattant de bango wana ba combattant de bino wana toyebi na Paris combattant bayeba ke na misala bayeba ke na message azo pesa c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle pel yamisato ona ngai na solo na bino bandeko na ngai Réunion Salami, ça fait il y a de cela une semaine. Pour ce mobimbele qui peut la carte il y a l'ingalafonie au évangéliste missionnaire Patrice de Jésus à lobby tolanda kae tango nyosto zolo bangona esika ya mama lumière radio sans effet yanga mbote yango yo mama na radio sans effet esika ndeko na ngai leki na ngai mosali na nzambe ya solo basali na nzambe bazo bundela mboka nde basali na nzambe ya solo bazalo kola ba manzambi te na Paris bazo bundisa Bishop Chatumba bazalo kola te oyo azana Kinshasa mbongo oya ya l'État financier ya ministère ya sport azako yiba te yango te Amos Mbayo nganga monene azozo bakisi non yango te Réunion Salami na impérialiste na ba nilotique tuchi na eza na Facebook na ngasoko beti Élysée général eza na mir na nzamba sali ngangolu na leka na etanda ona leka na Impact Vision YouTube na Congo Mikili Yves Kabemba yayo yangoyo basali le réunion comment lolenge kani tokoki kosili sa résistance ba combattant poète Hippolyte Kanambe avanda na ebonga kaka ba inyenzi oyo ba ibimanuka tuti na Kinyarwanda ba race des Anak ba bengango ba ibimanuka oyo ba inyanga Congo ezali na Kinyarwanda inyanga Congo lingolo ba les ennemis du Congo les ibimanuka ba inyanga Congo oyo basangani na ba mindele ya ba impérialiste balobi et bongito sili sa mouvement oyo to corrompre na Paris et simbité na Londres général Ngando aboyi sergent Mokreke sa aboyi journaliste résistance et kanga aboyi na Belgique baboyi d'Afrique du Sud kutu moyeto meka corruption ezate na Paris to pesi ba corruption to kanse baza ba leader nzokande baza na bango ba leader te simbité bazu option mibale lolenge mibale yako banda kon enlever kolimwisa ndenge bazwi ndeko Diomi tilelo na Kamwaka na Kinshasa y a-t-il des politiciens ou pas disparition enlèvement ya Diomi ata moto politicien mon côté akoloba silence na bino eza coupable je suis pas un politique je ne suis pas un membre d'un parti politique ko politicien so vandi suis o akoloba susu nini enlèvement ya Diomi Ndongala boza ba coupable balingi ba leader d'opinion oyo basoki aleki na netanda muke
pona kosala colloque ya maïté, colloque électricité te. Soki lobby lokola Henri Moke, soki lobby lokola Général Ngando, soki lobby lokola Bishop Chatumba, lokola Pasteur Gilles Rabi, lokola Bishop Francis Kadima, lokola Docteur Epaphras, soki lobby lokola Olenga, Papi Olenga kuna na Liège, lokola commandant méchant kuna na Washington, lokola commandant Aigle na Allemagne, bino nyonso wana bozana liste na John Image, Bishop Élysée, na Cape Town, Pichu, Général Katakata, Igelonge, bozana liste ya impérialiste, naba Ibimanuka, balobi babanda ko enlever biso, soko zana kidiba, porté disparu lokola diomi. Soki pe bazio na kwen moko boye isolé, ba liesi yo mbuma, okufi, to banga, mais toko banga te. Biso tozali combattant jusqu'à la mort te. Wane zali langage amabe. C'est que oyo loba, yango pe komela yo, nous sommes combattants jusqu'à la victoire. Combattants jusqu'à la victoire et la gloire. Toza combattant jusqu'à la mort te. Tokotambola de victoire en victoire, de gloire en gloire, nakati netumba oyo. Longola elobeli, ya combattant jusqu'à la mort. Mosal nanzambe ya solo azana boloko, papa nanga kondima. Alobaka nanga, dis-moi ce que tu penses, je te dirai ce que tu es. L'homme est le reflet de ses pensées. Moto alobaka oe utaka na motema na ye. Moi je suis combattant jusqu'à la victoire, combattant jusqu'à la gloire. Nazo senga na yo ndeko. Oleka kanalo oyo bazoleka pona ko critiquer ba combattant bango bazana liste wana te. Oyo bazoleka pona ko telemela ba combattant bango baza ben filtrer ba collabo faux combattant bango bazana liste wana te. Mais on a tangi na ba msusu na tangi te. Tanga zoleka pona ko dévoiler pona ko la Musa bana Kinshasa bana ya DRC ko la Musa diaspora miyeba ete kombo nezana liste. Yeba era malamu gozonga na ndako oloki singa yaka na kopeso mbongo okei banleve yo etalio linga kapeta ngozo tambola ozo bima soki obimi molongani na yo ayeba ba déplacement na yo nyonso lolenge molongani ya Chebeya nande kona biso Chebeya bazalaki en contact bazo solo la pena ba code soko ozali marié solo la kana mwasino na ndenge ya code na système ya message na otobengi téléphone na yo portable bande konangai na Bruxelles ça fait une semaine b'impérialiste na ba Ibimanuka elakisi tuchi race de géants nilotique basangani po banda ko enlever biso soki oza esika moko na ya molili na bututo na moi balesi nguma babeti yo masasi bozala na bokebi yebaka ndengo lekaka olobaka zala na bokebi mingi bandeko na ngai pena ye lisusu kopesa merci na bandeko to solo na bango na Kinshasa ba officier militaire na Kinshasa ba yebisi ngai Bishop to sosoli yebisa libérateur monene Bokechu bango balobi ko finga Bokechu afinga rabinote Bishop afinga rabinote to la musaka pe to kebisaka pe to sosoli sakabino bango balobi boye Bishop kofinga bisote, Bokechu kofinga bisote. To sosoli makambozolo beza ya solo mwana aza mopaya. Mwana oyo Hippolyte Kanambe alia Joseph Kabila aza mopaya. To sosoli etumba oyo yezali ye na terroriste monene Paul Kagame. Pona nini force aérienne ekendaki na Goma apesi mitindo elongwa ekoma ezonga na Bukavu. To sosoli bakosi bino Bishop wana ba officier na ville ya Kinshasa ba officier congolais ba yebisinga Bishop tozo solo na bino ezala ba numéro portable na ngao yote na zana téléphone na ngao moko privé to solo na bango ba yebisinga Bishop to sosoli pona nini oyo Général Tango Fort commandant ya force terrestre akosi batuke akendaki na front bayebisi ya zonga belema na ye bakufi ye akimi
colonel baloba colonel ba ebisinga tozala kana emi colonio so na Kinshasa tango fort akimité merci pour na ba ndenge to bandiko solo la merci ndenge bososoli bozali indigné c'est-à-dire mitema ezoki bino bolobi na ngai Monesco Bishop ezali force neutre comment na pays moko ba force neutre kozala mibale ba mapinga ba soldat na biso bazali sous-payé pas bazam pour bamsu bazala bien payé bamsu bazali mal payé bamsu bazala ka bazali mal payé mais biso tozali sous-payé pe impayé ba soldat bazo futa mamalamu te mais bazo zwa force neutre oyo par jour 5 millions de dollars budget si ba voter ki yango et si ba kata ki ndai pona budget matata mponyo okozombongo wapi ah longonia ndeko na ngai boketu merci bakobenga peyo o tokosolola nayo bakobenga yo bakosolola na bo officier balobi bishop to sosoli to comprendre que oyo aza mopaya merci na ndenge boyebi singa pona John Chibango merci na ndenge boyebi singa ike batika kokosa ba diaspora ke général tango fort amisi akimi jamais akendaki na front bishop boyebi singa lisusu afdel la côte na 97 amisi azalaki sous lieutenant azo vanda awa na selembao akomi général ndenge nini aza ni breveté d'état-major ni technicien d'état-major sous lieutenant asilisaki pe effoté merci na moni pena ke ba imboka ba mapinga bo officier bo sosoli mais na kosenga na bino bosala kaka ndenge toyokanaki na jour J bosala kaka na ndenge toyokanaki potangu boko soki bosali yango naza na liste na bino na kopesa ba combattant ya Europe ba combattant ya jour wana na kopesa bango sikoyo te ba combattant ya Europe na ba ke ba officier oyo bangonde tozalaki na bango masolo ya kati merci merci bolobi kaka nde bishop motiver peuple population congolaise babima lokola babimaki na 98 yoza mosali na nzambe communiquer bango epakola miwana banda mokile banda civil na nakanga soldat te yango nazo na déclarer en tant que serviteur de Dieu na kombo na Yesu na lamusi bakinwa nyonso balalaki molimo ya bolembu molimo ya mvutuma molimo ya kobanga na déclarer na kombo na Yesu na longoli yango na bakinwa pe bakinoise na tindi yango bisika bikauki molimo ezalaki na Samson pona mbanga ya nyama aboma 1000 Philistins na latisi bino yango x2 x3 au nom de Jésus pour ma lobby. Dieu confirme la parole de son serviteur et accomplit ce que prédit son envoyé. Na la moussi ba congolais na ba congolaise union so bantu kinois au nom de Jésus. Ba prédication ya ba pasteur à lokuta na longo longo na matoi na bino na mitema na bino au nom de Jésus. Pena sengi na bino bana kisasa ndenge Bushabo secrétaire général ya PPR d'Alobaki nettoyons la ville. Ngana lobina bino nettoyons la République et la planète Terre. Oh nyonso azali monguna ya Congo na Kinyarwanda babengi bango ba Inyanga Congo banguna ya Congo ba Inyanga Congo banani bazaba Inyanga Congo ba Ibimanuka Makiletanga Alia Pau Akachwa Adaye. Merci Bushabo, merci Bushabo, merci Bushabo, secrétaire général à PPRD au Sosoli. Merci beaucoup. Officier supérieur na sepeli mingi na ndenge bo Sosoli. En tout cas, merci, merci. Mais bosala ndenge toyokani na jour J. Bolobi na bishop population kinoise 10 millions. Biso na kati. Awa toyebi bisika nyonso bazali toyebi bisika nyonso mandoke ezali balamuka surtout na francophonie. Merci beaucoup ndenge toyokani bolamuka bana Kinshasa
ba officier supérieur baza sima na bino na koya ya francophonie na francophonie na moto yo François Olangwe bola muka boyamba ye na ndenge ya liboma bola kiseke bozaba maboma bola kisayeke bolangwa Congo bolangwa Patrice Lumumba bolangwa Simon Kimbangu bolangwa Kasavubu bolangwa Odombo bolangwa Bokechu Premier bolangwa Bishop Élysée bolangwa John Image bolangwa Pasteur Bakole sans rival bolangwa commandant méchant bolangwa Christian Malanga bolangwa ba patriote résistant combattant nyos oya solo. Merci beaucoup. En tout cas lelo nazali na makambo mingi koyebisa bino te. Ndeko nyonso beta na Facebook Élysée Général oko cliquer oche mosapi oche kombo oche email o cliquer lisusu na rouge o signer pétition ya Holocauste congolais commis par les plus grands terroristes que le monde n'a jamais connu, Paul Kagame et son disciple terroriste également alias Joseph Kabila. Au betina Facebook John Image okomona pétition ezaliwana botoboyi balokasa etambolaka bo signer ba pétition au komi kombo soko email ezali au komi email na le rouge au signer John otali susuna obeti Pascal Bakole sans rival au cliquer au tchemo sapi au signer automatiquement et quoi inandaku ya pembe pa ya président Obama bo pesi bango bo signer ba pétition wana to tcheli bino na Facebook wana misatu pe bandeko na biso à New York batoyo basali yango merci beaucoup ndeko Misuel aleki na radio Bendele nzam Alex ça fait 2 jours nzamba pambola radio Bendele a pambola pe bino na sengi na bino bandeko bo telema na francophonie François Olangwe ala bola kisaike bino bolangwa Congo bolangwa Kinshasa na ba imboka bakoya ba mona penza ba hélicoptère ba kubimisa yango soki bolakisi bango ndenge bolangwe na opération langwa Congo ba komona bolangwa Congo ba kubimisa ba hélicoptère ba kubimisa ba char de combat ndenge mokolo ba séquestra ki papa Chichi président élu ba kokamo siko ba char de combat oyo ba mapinga oyo poni ba kena STT bobima mokolo wana ndenge kato sololi na officier na bino bana kini bobima na opération langwa Congo pena ko senga susu na ndeko nanga Bishop Chatumba courage yo lobi oza pasteur Manzambi mais ozali camarade ya Mos Mbayo ozali bozui bino na Mos Mbayo bozui ba kisi et pas ya mort nganga lokuta. Alors, Amos Mbayo, je suis licencié en criminologie et je suis détective de formation. Moi, je suis au Bala. Tu n'as même pas 51 ans comme moi. Moi, je suis au Bala comme mon Gigi. Vous en avez pas miné. Moi, je suis au Bala. Vous avez un banlieue à Paris. Na âge na yo tiki moi, otini moi na poto, na bana miné. Makangu na yo Gigi. Azo poursuivre Bishop Chatumba bakoba lote Gigi Manzambi bala olingite Amos Mbayo otindi Gigi moi sino andako na Paris na banlieue sina pesi ba combattant yango banlieue 91 Esson Les Ilis ba combattant ba yebi yango bosimba Chatumba oko regretter Amos Mbayo oko regretter nièce na yo mami mobali na ye Serge azali kuna na Paris oko regrette Amos Mbayo tozo zela bo simba Bishop Chatumba na yebisaka bino na za flic esika nyonso moto azali nazwaka information nazwaka rumeur te nga na yaka na ba information moi sino andako Gigi ozana makango ebele le kunda sister mi baloba makango na yo lombongo makango na yo pour produire mutu po sangana na yenzoto tu regretteras ce que Simbi Bishop Chatumba. Nous sommes de cœur Bishop Chatumba. Pe na yeko senga na yo
frère Patrice tika lokuta ozoko sana somba lopangu na otan na pesa ki avance tika lokuta posoko yokelaki papa na molimo libambu mbelo sala etongate na bolingo na nzambe tika lokuta frère Patrice Amos Mbayo pasteur Manzambi Patrice bojoko yokisa kombo nzambe Sony soki ozwaki délivrance malamu mene ozwa délivrance te oke osa l'église okoti na pédophilie eza pasi na moliamo oyo oyebi na zamba na mai ozolanda basi baosokola bolumbu ozotalatalaka bango Patrice eloko wana ostika te otie pe Esther na kisi eza malamu te tika lokuta azongisa lopango ya bato etikali muke bokanga papa mosi bo forcer ya lobaki azwaki mbongo bo tika lokuta tozoya ndeko na lobaka za na mbongo akosombela lopango pena yeko senga na Micheline ozaleki mama molimo tata molimo basakanaka na ete oyemba nzembo monde entier bayemba tali nazalaki moteki koko nzambe ya olangi ojo akomisinga boye lelo soko oyebi kolia na nkanya babengi fruchette na lopoto nzambe na ya olangi na yo soki lelo okomi kokoma moi français koloba moi français nzambe ya olangi otamboli mokili mobimba nzambe ya olangi. On ne peut jamais parler de Timothée sans parler de l'apôtre Paul. On ne peut jamais parler de Josué sans parler de Moïse. On ne peut jamais parler de Marc sans parler de Pierre. On ne peut jamais parler de prophète Élisée sans parler de prophète Élie. On ne peut jamais parler de Bishop Élisée sans parler de l'archevêque Coutinho Fernando. Na sengi na yo otika kotika komenanse olangi osho. Lelo ngai na yeko sabino bandeko na ngai. Mwana mwasho azako labo abimisi olangi mabe. Olangi alingake na Cotonou. Na aéroport na molonga na papa olangi babi mobali akende yoko kendete. Pourquoi? Olangi na juillet alingake na convention na États-Unis balobi mobali akende yoko kendete. Shabani boyokani na bata aner au défi $240,000. Batuni olobi mamolanga lobaki na defa. Plan bokangisa ye esimbite. Okosi Shabani oyebisi Olive na 2006 olangi a votaki Jean-Pierre Bemba. Ozalaki tanga kenai ko voter. Pona nini okomi lokola Satan o abane ko lula ebonga ya Nzambe. Makome lobi Shabani soyez reconnaissant. Moi si alipapa atambola mokili mobimba te. Moteki koko ayeba nakana akendaka États-Unis te. Mais lelo à travers évangile oyo bandiko wangana nazana ngalo kola batu ya CFM cité message wana na ndima yango te na sengi na yo obanga Nzambe. Mama Sese aleka, Mama Bobila aleka. Molongani parmi balongani ya musée sifa ye wana ayoka nakate. Olive pe ye wana zoleka. Okosuka wapi? Osali église nani abima na CFM ici azana l'église partout lokola olangi osho. C'est toi qui es collabo. Olingo fingisa ye ko bimisa ye mabe. Mais keba. On ne se manque pas de Dieu. Makome lobi ne touchez pas mes ouins. Yo za ouin de Dieu te. O alobaki na yo tong église makangu na yo. Gaston makangu na yo. Donc bandeko na ngai pona lelo na suki wana. Mbote na nga na ba combattant nyonso. Surtout na Paris na pesi mbote na Odombo. Mbote na ngai na ba RCK Mobimba. Na moni Martin Sali. Na JCK bino nyonso mbote na ngai. Na Papi Mbombo. Diaspora combattant résistant yeba ete 17 ici ba pesi moko 5,000 €. Bakende ko représenter biso. Nous ne serons jamais représentés na francophonie. Na France baponi 10 personnes. Nous ne serons jamais représentés na francophonie. Oya ako kende akolia pau ako kachwa.
oyo nyonso azali Inyanga Congo, c'est-à-dire ennemi du Congo, ba ibimanuka bazala na kimia te. O ba osala bandeko na biso na est to sala pe yango. Etumba esantu ekosila lelo te. Soki le plus grand terroriste à Longwe kokamba Rwanda na terroriste oyacha na Congo alias Joseph Kabila a Longwe kokamba na Congo nde etumba esantu esili. Fan club ya John Image na États-Unis, merci Patricia Tumba. Fan club kuna na Lausanne na Suisse Mosali na Nzambe ya solo Roland Numbi azande kwa John Numbi le criminalité. Roland Numbi fan club ya solo, merci. Christian Malanga le jeune politicien, ça la politique politicienne. Christian Malanga na state. Ba fourmi rouge, ba combattant ya solo na Ottawa. Et l'on a Grand Boa. Grand Boa. Oh Segui. Grand Boa. Na ba fourmi rouge ya bino yangoyo. ADC. Association pour le développement social canado-congolais. Na Montréal, ba combattant en solo avec mon fils Trésor Moulolo. Yonde distributeur ya DVD. Oh Kasba combattant en solo. Na pesa kambote nanga ba salutation patriotique na ba baza ba résistant combattant. Nga libange zalakate. On a un salon de coiffure boakanga na ko côté. On a ça homme d'affaires pesa kambote ko pesa mbote te. Ba collabo. Na pesa ka ba salutation patriotique na batu ya solo. Frank Mbambi kobanga te. Bon génie coiffure oza combattant. Na Paris Frank Mbambi. Christian Malanga state, merci na musalo sali. Bandeko nangai bosali pétition na New York. Lingomba wana force tranquille. Bino moko boyebi. Pétition na New York na Lingomba wana. Et si kanyo se mokonza mboka nyo sa kota kabino bokotaka. Miss Zuel ya yo yangoyo. Christian Malanga kolembate. Christian Malanga kolembate. Ba combattant nyonso na Cape Town, na Afrique du Sud, ndeko nangai Sokoro na aona Jobu, ndeko nangai Mpaka Feli, Colonel Boutou, divagation, Maître Mouzé, en tout cas, ndeko nangai nyonso, Kazumba, 4 saisons salon en solo. Bandeko nangai, bino nyonso na pesi bino mbote. Trezege, Michel, il y a Pessibino Nyonso, salutation patriotique. Maître Mbouyi, Kankou, n'a pas eu salutation patriotique. Le maître des maîtres Anaconda, n'a pas eu salutation patriotique. Sans rival, il y a eu Yango. The King. The King. John Image is a king. Yeah. Mais il y a King, Mokozali Kolonayo, Adonai. Alors vite Bishop Nada King na media. Ah oui, merci. Ndenge Seigneur Taboulay. Bino ba musicien. Merci Nathan Komba Seigneur Taboulay. Bokena kota Taboulay. Leki nanga odombo bakena kota la Taboulay. Wera, oketa la Taboulay. Yo beta musique oleka Taboulay. Bino ba journaliste bolingo ba musique ezonga. Taboulay ye wana. Boyebi Taboulay ya komande wana lelo ndenge nini. C'est gouvernement wana. Ngaka information vraie. Azaria Siruberwa. Ezongi Taboulay na poto, ocheli poison. Yo Azaria Siruberwa, ocheli Taboulay poison. Musique fait zonga. Ngasa journaliste aminalingi musique zonga. Mais Seigneur Lei. Balanga nzembo alelo. Ata yo lutumba kulutu nangai. Posa kulutu respect. Oza na ngambo wana menazo respecter kulutu nanga. Le poète lutumba. Oyembi lokola Seigneur Lei te. Wera kuti musique manzanza na ba jibe. Bosangisi mbongo. Kofi Chanti Taboulay, ozwi mbongo tie na poche. Bino ba musicien, bozwa mbongo, boko sangana te bolobi na gouvernement. Musique ezali patrimoine na mboka na biso. Ezo faire partie na culture na biso. Bokena kotala Taboulay. Kaka na ba site mususu, musique.
betisa Fally na Paris na kobetisa Fally na kobetisa Fere betisa bango na Allemagne betisa bango na Allemagne kuna besoin na maître bazali ba commandant bazali na lelo Fally olingi koyoka te na sengi na ba combattant mwana wana lia pao Fally alia pao lolenge moko na Mike Kalambai abeti na Dallas c'est pas pasteur wana David alingi koyoka te Mike Kalambai bandeko nanga bo pesi ba avertissement alingi koyoka te alia pao Fally alia pao akachwa ale kambeka na na Liège simbite ozako wela nini oyembela Hippolyte te mais vanda olingite yo za combattant faire on a bimisi nzembo ya révolution pono tie ba crime te o tie massacre ya ba Congo na nzembo wana te nzembo là il fallait o tie ba image ba crime o salami ba viol o tie yango o bangi o sala lokola la politique lesbienne musicien moko la musique lesbienne ba JB ba Kofi musique c'est Grand Calais akei atiki papa na biso oyo atika biso Luambo na Tabulei totika la musicien monene lokola ba Yusundu bazabana devant Tabulei boso wela kobeta auto moto liboso beti na poto na Olympia Tabulei yelo ye wana bokena kotala bosunga yo wera oya sale kobe voloko boketala bobimisie mais oya azobela soki lelo bobani bozoko yemba ba musuba idole na bino na Tabulei bovandi opération isolée collabo tozo continuer yango 17 faux combattants bolata posa ba combattants bokende kini j'ai les noms ezaliao na bandaka liboso na presse o eza flash bokende ko représenter biso banakin combattant akoya na francophonie azalité 10 bazu na Paris bana Paris bo fongola miso RCK bola musa komba Odombo la musa komba JCK la musa komba Papi Mbombo yo moko na Paris ndenge ba lenga kana ba faux maître la musa komba maître le mabe kota likambo na Paris. Pona lelo votre leader ya Ligue de Peuple Bantou Bishop Élysée na Sukiwana que vive l'ingalophonie, que vive la Ligue de Peuple Bantou, que vive le Congo libre.